Et alors, bonsoir, bonjour ou bonsoir, bandeko, losako bisika nyonso bazwami. Bokoto, bokoto, tosolola mwa moke ya Edi Bolombo, greffier international ya peuple mokonzi, peuple souverain. Bokoto, en tout cas, bokoto, tosolola moke, bandeko na ngai, masolo ya mboka na biso. Po mboka wana, soki tolobi te, moyen ya kosala autrement eza te. Faut kolamisa peuple, peuple atelema, peuple atika kolala, peuple aluka basolution, hein? C'est le peuple, tolobaka yango toujours, c'est le peuple, c'est au peuple d'avoir les derniers mots, ole ya kotika bato wana oyo bazali na pouvoir sans pouvoir, ya pouvoir ya moyibi, ya brigandage, pouvoir ya bacriminel, pouvoir ya bamédiocre, ya bato oyo baye kaka mpona koyiba mbongo, mpona koyiba mbongo ya peuple congolais. Bandeko na ngai, yango moi biso tolekaka la plupart du temps mpona kobooste peuple na biso, kobooste Bakinois, kobooste bandeko na biso, kosoutenir bandeko na biso ya Goma na ndenge nyonso oyo ekoki. En tout cas, bandeko na ngai, vraiment, bokoto, bokoto, tosolola moke. Naye na makambo mibale oyo eza vraiment mibale, misato oyo ezali important mpona koyebisa bino, pour que vous soyez saisi de la situation et que bino mpe boyeba même boyeba dans l'entretemps koluka kopartage bamessage. Ntango toza kopesa bino, ntango ozokota, ozala quand même la volonté ya kopartage bamessage oyo, mpo vraiment c'est très très important, c'est très très important mpona mboka na biso. Soki bolingi toperdre mboka wana te, atuka bandeko na ngai, il faut vraiment faire quelque chose, quelque chose. C'est-à-dire ndenge kaka toza koyebisa bino, boyebake na baarme nyonso oyo ezali dévastatrice, baarme oyo ezali eza koboma mpe eza kobebisa makambo na bamboka nyonso ya mokili, bobosanaka te ke na baarme wana eza kaka te ke babombe ekweya, masasi ebeta mpo bato bakufa, mais eza na arme mosusu oyo ezali koboma bato, koasphyxie bato à petit feu, oyo mpe eza koneutraliser situation politique, économique, sociale ya mboka, donc et sécuritaire sans oublier ya mboka. Ezali arme oyo tobengi distraction, distraction, diversion, hein, manipulation. Et c'est aussi une arme très dangereuse, très dangereuse. Bandeko na ngai, yango wana omoni biso toza kolobela yango mikolo oyo nyonso, toza kolobela yango, tolobelaka yango mbala na mbala. Bandeko na ngai, arme wana yango oyo Félix alias Béton de 15% oyo aya na mboka wana lokola moyibi mpona kobotola mimi élection ya peuple, vote ya peuple na 2018, 2019, et lelo oyo ausurpe lisusu pouvoir ya peuple, ausurpe lisusu pouvoir ya peuple na baélection moko oyo tobengi simulacre ya baélection oyo esalamaki awa na décembre 2023. Lelo oyo Félix atikali mpe aza komema biso na banzela oyo bino boyebi. Bandeko na ngai, ezali mawa, mawa, vraiment ezali mawa ebele ya ebele ya ebele. Donc bandeko na ngai, il faut botelema, il faut faire quelque chose. Donc Félix, tokoki kozela te ke Félix akóma te na 2028. Tokoki kozela jamais Félix akóma na 2028. Voilà, donc Félix aza moto oyo, c'est un arbre qui cache la forêt. Soki tosilani na Félix, boyeba ke Barwandais ba, hein, en particulier Paul Kagame oyo bozali kotanga wana, bango tu bakobunga nzela, bakobunga nzela. Ce n'est pas seulement Kagame qui est mauvais, mais. Tous ceux qui sont en complicité avec Kagame, c'est-à-dire Félix Tshisekedi Tshilombo, avec sa famille biologique et politique, bango tout baza ba mauvais. Baza ba mauvais. Félix, c'est une malédiction ya mboka na biso, ya peuple congolais. Une famille maudite. À moins que ozala maudit yo moko, ozala maudit yo moko, ou bien ozala taré mpona kosoutenir bato lokola bafélix Tshisekedi Tshilombo, oyo azali un danger public na kati ya mboka wana. Donc peuple congolais, botelema, botelema pendant qu'il est temps, pendant qu'il est temps, parce que makambo na ye koloba na bino awa. D'ailleurs, je vais vous montrer une image oyo bino mo bokosala jugeote, parce que lorsqu'on vous dit que c'est un énergumène très dangereux, donc Félix aza motu oyo ya kolimbisaka te, ya kolimbisaka te na bamikolo oyo eza koya. Voilà, bandeko na ngai. Donc avant tokota wana, nazopesa mbote ebele na bato oyo balandaka biso, oyo bazali bavrai patriote, pas n'importe qui. Bato oyo balandaka biso baa bavrai patriote, oyo toza kobunda na bango mpe ensemble, hein? Neti Boketshu Yambo, général de Gaulle, commandant Eso ya Eunice Banze, Papa Tom, Marius Bayende, kombo elengi, moto aleki bibende ya Tour Eiffel na valeur, honorable des honorables Alain Boyo ya Mama Kimboyo, sans oublier Bolangala Miyake, sans oublier ndeko na biso Bob Mabata, Bob Mabata, bamama na biso ya bitumba, bamama Brigitte Mongala, mama Deboulone ya Deboulone TV, bamama Maserati Kipavita, hein, voilà. Donc bato, bandeko wana nyonso na baoyo natangi bakombo na bango te, nous sommes ensemble. Sans oublier, soki nabimi mpe libanda, bato kwa bazoro Bilel, bafrancis Batumona, baya Sarcel, baPatrick Chibangu, bamama Mondongo, toza ebele, ebele, ebele oyo toza kobundela mboka na ndenge ya bosolo. En tout cas, il faut continuer ainsi. Tobima nde na badistraction. Badistraction ekomema biso nulle part ailleurs. Au contraire, badistraction wana, ndenge nayebisi bino ke ezali arme moko fatal quand même, na ndenge ke eza koteka mboka na biso, eza koteka mboka na biso, eza kodistraire biso, eza komema biso na ba sens opposé ya objectif principal oyo tozali nango ya libération ya mboka na biso. Vraiment, bandeko na ngai, bandeko na ngai, il faut totelema, totelema na ndenge ya bosolo, totelema na ndenge ya bosolo. Tolanda bato oyo bazoya kodistraire biso te na bamakambo oyo etali mpe biso te. Toyebi ke eloko kaka na koyebisa bino, bandeko na ngai, nous sommes dans un pays, si pas les seuls, mais un pays, l'un des pays les plus corrompus dans le monde, le plus corrompu dans le monde, koleka même bahaïti, koleka même bamboka mosusu, bayemen, ba tout ça. Mboka wana ya bo babengi RDC, le pays le plus corrompu au monde, en dehors ya 4 années, ya 4 années ya Lumumba na Kasavubu. 60 ans mobimba, 60 années, rien que la corruption oyo ezopermettre bato oyo soi-disant bazogérer mboka wana, ezopermettre na bango bapréserver bapouvoir na bango ya lokuta, ya moyibi, ya kindoki, ya. Ya bavrai criminel. Donc 60 ans, bandeko na ngai, regardez comment nous sommes reculés, nous nous sommes reculés durant soit na 60 ans. Tozongi nsima ya kosakana te. Même à l'époque ya maréchal Mobutu, tozalaki kutu bien, tozalaki mwa bien, on a avancé quand même. Kotomi Makwata, losako. Shongo Mebou Anthony, merci d'être là, merci beaucoup. Merci de vouloir partager, partager énormément, partager énormément. On n'en a pas pour beaucoup, pour longtemps, mais et voilà, donc moi je viens pour l'essentiel, pour l'essentiel des choses, pour vous étaler ce qui a étalé, parce que mboka na biso eza normal te, eza normal te. Les autres oyo bamosusu baza koya na mboka oyo kobundela mboka oyo, babundaka, bamosusu bazobunda pe te, mais bayaka kaka wana kaka mpona bacritique, bayaka kaka wana mpona diversion, bayaka kaka mpona koluka kotia bato les bâtons dans les roues et qu'on puisse pas avancer dans notre combat. Donc mboka na biso, comme je disais tout à l'heure, c'est le plus grand pays où il y a plein, plein de corruptibles. Et que eza pe pays ya bacorrupteur moko ya kosakana te. Bacorrupteur, c'est bato oyo baza likolo ya mboka, soi-disant. Mais Congolais alingi koyoka mbongo te. Congolais azoteka mboka na ye. Congolais fait partie des gens qui trahissent leur pays. Congolais aza kotrahir sans kozala na kosala mwa jugeote. Inconscience ya ndenge wana, inconstance ya ndenge wana, vraiment ezali mawa ebele, mawa ebele, bandeko na ngai. Il faut kobima na situation wana, il faut kobima na situation wana immédiatement, immédiatement, immédiatement. Voilà, donc bandeko na ngai, c'est pour cela que je disais que toza na pays moko ya vraiment pays moko ya bacorrupteur ya koleka, kaka mpo bavandela pouvoir. Donc notre pays, c'est le pays le plus corrompu dans le monde. Ndenge bozomona wana e kobanda na tête ya pays, Félix, un voyou de la politique, un escroc, un traître, un tribaliste avec la tête pourrie. Et rendez-vous compte, en bas, ça sera quoi? Parlement, pareil. Beaucoup de babonobo na bachimpanzé, babonobo na Assemblée nationale, bachimpanzé na nini, na Sénat, tous des corrompus. Lelo bazofuta bango de 30 000 $ à 40 000 $. Bagouvernement ya baaventurier, basalaka eloko moko te mpona peuple, mais okuta bango bazwa basalaire ya ba entre ba 50 60 000 tina ba 100 000 en ne faisant rien. Un pays de la mafia. Trop, c'est trop, y en a marre. Assez, c'est assez. Bamiyibi kobanda na motu ntina bafamille na bango, moyibi wana bauti nango na bafamille na bango. Est ce que bato ya ndenge wana, qu'est-ce que vous attendrez derrière? Bokozwa nini? Et rien, zéro, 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 bandeko na ngai. Olongwe na parlement, kita sikoyo na justice. Ye moko kolo masolo, Félix Tshisekedi, abengaka yango justice, aloba la justice est malade. Donc maladie wana alobi yango, mais en tant que médecin asoigna yango te. Au contraire, ezosalela nde ye. Moto ya ndenge wana. Bopesa ye titre ya magistrat suprême, mais aza ndoki, akosala eloko moko te. Armée, moto ya liboso ya kocritiquer armée wana, ye moko oyo azoloba ke na armée eza incompétente, mais commandant suprême ya armée nani? Ye. Mais où voulez-vous aller avec une personne pareille? Motu lokola Félix akoki asala même pas un mois, même pas 48 heures, naloba na pouvoir wana, na tête ya pays. Mais tala, botiki ye, botiki ye mpo na nini? Parce que baza très malin ya kokotisa bino bavirus. Bakotisa bino virus awa, bakotisa bino na gauche, bakotisa bino virus na droite. Bozosopana lokola bangulu, lokola bambwa, lokola bangulu. Yango wana ozomona ke nous n'avons qu'à cracher sur vous, hein? Sur une population irresponsable. Bozokoka kozwa décision ya peuple te. Vous vous laissez embobiner, vous vous laissez emporter na ba distraction, na ba fabulation ya bato lokola ba Félix Tshisekedi, ba Malata, ba Denise Nyakeru et ba tout ça, ba UDPS oyo baza kokosa bino comme des mouches, comme des petites vermines, de rien du tout. Baza kokosa bino butu na moi, et que vous êtes là en train de les applaudir et vous ne savez même pas comment avancer. Vous n'avez plus de boussole avec des politiciens qui ne savent que mettre de l'argent dans leur poche, oyo baza kokende kosalaka banégociation oyo ezanga ntina, avec des gens comme les Jean-Pierre Bemba, hein, et ba Muzitu et consort, bato ya pambala pambala wana basila ngala. Me bino boza kotala bango, bozotika bango bazocontinuer na basale besogne wana, et vous êtes les premiers à les applaudir, à courir derrière eux, à se lamenter, à pleurnicher, pendant que les autres populations à travers toute l'Afrique, surtout l'Afrique de l'Ouest, baza se libérer bango moko. Baza se libérer bango moko. Hein? Hein? Voilà donc yango wana biso toza koloba na bino, toza kopesa bino baencouragement, toza kobooster bino, parce qu'il faudra changer quelque chose le plus vite, ce sera mieux. Maintenant, ça sera mieux. Parce que trop, c'est trop. Toza awa na ba réseaux sociaux, toza na baimbécile, na bato mosusu baidiot, oyo baza na eloko te na motu, qui ne savent que critiquer, faire des mauvais choix sur leurs analyses et consorts, oyo baya kolekisaka bato balere na ba réseaux sociaux, pour ne rien dire de spécial dans l'intérêt de la nation. Voilà. Voilà, donc, comme cet imbécile qui fait des commentaires ici, voilà, donc, je vais essayer de les bloquer. Voilà. Donc, allez, bye bye. Voilà, donc, ah oui, Jenny Lembigazor Mossabou, merci d'être là et partager, petit frère propre, losako na yo, nasi na bandaki, bon, kala mingi te nazosilisa, mais merci d'être là. Bandeko na ngai, bandeko na ngai, hein? Tozala bato, tozala bato. Mboka wana ezali ya biso. Mboka wana ezali ya biso. Mboka wana tokoki kotika yango te na bato mosusu. Tokomi biso moko lokola baétranger na kati ya mboka wana. Tokomi vraiment comme baétranger na mboka wana. Yango wana il faut kotelema, il faut kotelema, hein? Il faut kotelema. C'est maintenant, c'est maintenant ou jamais, hein? Il faut kotelema maintenant, maintenant, pas plus loin. Tozela te ke Félix akoma ti na 2028, ça ne sert à rien, absolument rien. Ekomemela biso eloko moko te lelo oyo. Bon, maintenant on va commencer à rentrer un peu dans le vif du sujet. Merci beaucoup na voilà, Peter Ochudi, merci Losako, le King. Voilà, donc là je te bloque parce que moi ici je suis pas venu pour jouer. Donc bandeko na ngai, tokontinue masolo. Losako na mama Eunice Banze, Eunice Banze, bamama oyo baza kosala ke peuple congolais a se retrouver. Eunice Banze ya commandant Eso, bamama oyo baza kosala ke peuple congolais a se retrouver na baréalisation ba na bango minene minene. Toloba soki bomona ye toujours na Gentestrat numéro 92 92 na Alost. Bandeko na ngai, losako Nicolas Dombe, partagez, partagez l'émission. Bandeko na ngai, bomonake mboka na biso eza kokenda kozika. Na répété yango encore une fois: notre pays, c'est le pays le plus corrompu au monde, qui a le parlement le plus corrompu au monde. Oyo ezali mpona peuple te, mais eza mpona moto moko, mpona famille moko, famille Tshisekedi, Félix Tshisekedi, et puis na UDPS oyo baya bazosalela peuple te. Il ne défend pas le peuple, baza kodéfendre baintérêt na bango. Ndenge bayibi dans l'espace de 5 6 ans, bayibi des milliards de dollars sans koleka kutu 32 ans ya maréchal Mobutu. Baleki maréchal Mobutu na mbongo ebele na espace ya 5 ans. Vous vous rendez compte? Parce que bayaki kaka na objectif wana: aucun projet, aucun programme, aucune vision politique. Bayaki kaka baya koyiba. Tout ce qu'ils ont trouvé à faire, c'est voler, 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 voler. Maintenant, vous savez ce qui va se passer? Yango nazoyebisa bino sikoyo. Donc trop de distractions, c'en est de trop. Distraction, na expliqué bino awa, c'est toute une arme, c'est toute une arme, une arme comme les autres armes. Yango eza koboma biso, ezoboma biso po toperdre, ezoboma biso économiquement, politiquement, économiquement mpe ezoboma biso sikoyo na ndenge ya mabe, mpo mboka na biso ekenda, mboka na biso ekoma divisé, ekoma divisé en mille morceaux. Comme ça bato oyo bazosala bamanipulation wana, bato oyo bazosala, baocréer badistraction wana, ekoaider, ekoprotéger bango. Comment? Na ndenge ke ntango tokokóma ya kokabwana, on n'aura plus de procès à faire à ces gens-là, on n'aura plus de procès à faire, procès juridique ya kosala na bato wana, parce que tout le pays sera morcelé. Et ntango pays wana ekóma morcelé, esili. Bokolanda bango lisusu ndenge nini? Bokolanda bango, bato oyo bacriminel oyo bazosala makambo oyo. Donc, hein, na nsima ya Félix Tshisekedi Tshilombo, na nsima ya Félix wana, bomona Batutsi, baPaul Kagame, baMuseveni, communauté internationale, mutu na mutu bazokatakatakata, baza na baplace nango, bakatikati, bakozwa barichesse tout ya mboka. E biso baoyo baautochtone, bapopulation, tokozala balaissé pour compte. Tokolandela bango ndenge nini? Bokolandela bango ndenge nini? Botala badistraction bazobimisa biso. Déjà un, boyebaki awa na diaspora, boyebi yango quand même bien ke na diaspora, depuis biso babundeli mboka, totali ke ah, mais ndenge inconscience eza na bacongolais, tokanga miziki pendant une dizaine d'années, une dizaine d'années. Bana tout oyo tobotabota awa na diaspora, baparent tout basepela, bavol sur l'étalage esila, kokende oyiba na balegal esila, mpona bana bazalaki motu likolo, koyiba na balegal, kokende kopesa bamusicien, kolatisa bamusicien. Bana na biso ya basi bazemi pambapamba. Totali, tolobi non, makambo ndenge ezokende. Et en plus de cela, distraction bazotiela biso, moyen tolanda makambo ya mboka eza te. Bato bakoma kobinabina, bato bakomaka na banganda, moyen tolanda makambo ya mboka ezali te. Nous avons essayé de résoudre ces problèmes en bloquant tous les concerts. Esali makambo nango, bomonaki mbala moko. Plusieurs années après, bana bazwi badiplôme, baparents bakomi kosepela badiplôme ya bana na bango. Bapousse to akomona ebele ebele na banzela, ezalaka su te. À ce moment-là, nous avons dit: ah bon, donc le peuple a compris. Moto nyonso asepela. Et puis moto totiaki na Hippolyte Kanambe alias Kabila, oyo babengaka Kabila, moto totiaki na ndenge conscience ya bato ekomaki 2015 2016. Bino moko bovivre, bomoni ndenge mobilisation esalamaki. Kabila kuta akimaki déjà, abandaki kokima déjà, kokende banzela bazambi. Soki ezalaki bakengo ya dondo, banani, tout ça, oyo Félix aye kopesa mosusu bamillions de millions de dollars kaka mpo ba réfléchir sur le changement ya constitution. Bato basila kala, bato oyo bamitu esi ebeba bango, bato oyo bazala bakóma non crédible, bato oyo peuple aponi kutu te. Et à quoi bon de changer la constitution maintenant? À quoi bon de changer la constitution qui est là actuellement? Est-ce que ezali prioritaire pendant que bato bazokufa banzala, baekolo ya malongo ezali te, bamai ya komela ya malongo ezali te, bacourant ezali te, bato oyo baza bato misala ezali te, chômage à 99%? Ça, ce sont des priorités par rapport à la constitution. Mais botala ndenge bazomema biso, bandeko na ngai. Vous vous rendez compte de cela? Et dans tout ça, nous, nous allons fermer nos gueules. Tokoloba su te, dictature ekoti. Mpo na nini? Parce que bino bakongole boza kotala, à ne pas réagir. Bozotala ndenge nini Félix azosakana na bato na bambongo, aza koyiba bakese. Banicolas Kazadi bazobima na ba 600 millions, bazokende nango libanda, e bino bozotala. Vous vous rendez compte de cela? Yango moni biso tolobaka: vous êtes, boza peuple ya ndenge nini? Quelle sorte ya peuple? Eloko bino boyebi kaka, soki boyoki a mwa likambo ya mbongo quelque part, ah, boyoki mwa nini, bino nyonso bobimi. Ah. Mais biso tokobenga bino de revenir à la raison, c'est-à-dire tozala na vision moko, celle de libérer notre pays. Tolandela vision moko oyo ya kokenda kolobaki non, bokoki kotouche la constitution te. Mais bino boza, soki boyoki makambo ya bambongo, boyoki banini, bokomi agité. C'est tous les coins. Mayele na mutu ezobima. Bino peuple congolais, boyokisaka biso soni na mawa, soni na mawa. Il faut chercher à voir bato, hein, à voir et à constater bavrai babundeli mboka oyo bazobunda mpo na bino. Nous autres, nous nous dépassons beaucoup, on dépense beaucoup d'énergie pour l'intérêt général et pas pour des intérêts comment, ya bambongo, ya koluka bambongo. Parce que soki tozalaki na babesoin ya mbongo nde tokendakenda. Boyebi combien de fois bakontaktaka biso? Boyebi combien de fois même bazoba oyo baa na pouvoir sikoyo sans pouvoir, boyebi combien de fois bakontaktaka biso mpona totika bitumba, tokende kolia bambongo? Soki toza bato toyaki na babesoin ya bambongo, tozalaki pressé ya kovivre comme bato tu baza kovivre. Mais biso tokozala lisusu awa te, tokozala lisusu awa te, Nicolas Ndombo. Voilà. Donc bandeko na ngai, ah, na Jenny ozoloba na bloqué nani? Mpo na si na bloqué bato mibale awa, mais nayebi te soki moko moko atikali, parce que kotala boye, l'heure moko nazomona. Bon, mais nasi na bloqué bato mibale. Donc bandeko na ngai, yango wana ozomona ke biso bato tozobundela bino, tozobunda bitumba, toza se déplacer partout pour l'intérêt général de notre pays, pour l'intérêt de la nation. Mais on est toujours combattu quelque part, combattu quelque part. Tozosala mosala oyo ke tokokaki mpe lelo lobi totiki mpe tolobi tokipe bafamille na biso. Boyebi baproblème boni toza kozwa na bafamille kaka mpona bitumba oyo? Tala sikoyo distraction ya monene oyo biso tozoloba na bino ke. Mais Nicolas Dom, mais qui m'a nauti bloqué ye te, nauti bloqué ye, nauti bloqué ye. Je comprends pas ke esimbi te, mais nauti kobloquer ye, na bloqué ye wana yali je connais cette tête là baya bato nauti kobloquer, ne vous en faites pas. Wana tête wana yali ya bato oyo baliaka, alia nsima. Tête wana nayebi yango ke alia mingi nsima ya Hippolyte Kanambe, ya Hippolyte Kanambe Kabila. E sikoyo ye wana nakanisi akomi kolia mpe nsima ya Félix. Bango baza ndenge wana, bato moko mosala baliaka na gauche, baliaka na droite, baliaka na gauche, baliaka na droite. Ils s'en foutent de notre pays. Donc ba irresponsable, ba traître, hein, ba traître, ba criminel moko boye. Voilà. E bango wana bayaka kotonda kaka na batoile mpona kosala bacommentaire ezanga ntina. Voilà. Ye Kim na se na bloqué ye, je vérifie, je viens de vérifier là. Il est déjà bloqué. Ah, bozomona ye toujours. Mais c'est bizarre. Mais ici, c'est marqué qu'il est bloqué. Hein. Voilà. Attends, je vais répéter, mais il est bloqué. Hein. Il est bloqué. Peut-être bozomona kombo na ye, mais est-ce qu'azokoma? Akoma lisusu te, hein? Akoma lisusu te. Soki akomi commentaire sikoyo, awana azali. Je surveille, je regarde. Bandeko na ngai, mpo to nayebisa bino sikoyo ke baoyo balandaki biso, excusez-moi, baoyo balandaki biso na dernière vidéo tosalaki d'ensemble, oyo tosalaki biso nyonso, tolobaki ke tokokota na bajeu wana ya badistraction wana te, na bamanipulation wana te, ya makambo ya baaudio, hein? Ya baaudio ya comment il s'appelle encore, Denise Nyakeru. Toboyi kokota na makambo wana ya baaudio wana et tout ça, parce que mpo na biso tomoni ke c'était une grande distraction, manipulation eza mpona badésoriente biso pendant ke makambo ya minene ezosalama. Et puis nazoyebisa bino makambo ya minene yango oyo esalami, oyo ezosalama. Donc bazolinga badévier biso na, hein, basala diversion. Batindikeli biso d'abord makambo ya activation ya condamnation de mort ya ba bana na biso wana ya ba mitu pasi oyo tobengi bakuluna, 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 bazoboma bakuluna, tout ça. Oui, bazoboma bakuluna. On n'est pas d'accord avec tout ça, parce que dans un pays où il y a une justice malade, oyo baprocès ezosalama, baprocès ezali expéditif, voilà. Donc biloko ya ndenge wana tokondima te, parce que bainnocent mosusu mpe bazokufa na kati. Mais batindikeli biso nanu virus wana ya. Ya Constant Mutamba mpona bacondamnation de mort. Ntango tobwakisi yango kaka, pa baye kolandisa makambo ya baaudio ya Denise Nyakeru. C'est là que les gens que même partout dans le monde, dans les réseaux sociaux, les gens ne comprennent pas ça. Ils n'arrivent pas à comprendre ça. Et pourtant, c'est clair. Tozoloba na bino ke boyebake badiversion wana ezobungisa biso, pendant ke bango kuna batraître na baennemi na biso intérieur na baennemi extérieur, bango baza kocontinue kosala basale besogne, baza kocontinue kosala basale besogne. Biso tokokota te, tokotaka bajeu na bango, makambo ya baaudio banini, tozobwakisa yango, tolingi yango te. Oui, toyebi ke quelque part makambo ya baaudio wana mpe ndenge bimi epesi mpe biso bainformation mosusu, mais nous ne pouvons pas nous contenter de ça pendant qu'il y a des choses graves oyo eza kosalama na pays. Yango wana biso totikali focus pour chasser Félix, qui est l'arbre qui cache la forêt. C'est lui qui protège les Paul Kagame, les Hippolyte Kaname Kabila, les Museveni. Ye moto aza kocouvrir basale besogne oyo ezosalama ya balkanisation ya mboka na biso. Boyebi yango mpe ke papa Ngbanda alobaka yango ke Félix, ndenge aye wana, aye mpona koblanchir occupation, aye mpona komanipuler peuple congolais, kodistraire peuple congolais, mpe aye mpe mpona koofficialiser balkanisation ezosalama. Donc il faut le plaquer, le mettre au sol, kokanga ye. Nde eloko biso oyo toza kosala, hein? Donc bandeko na ngai, ezali vraiment mawa ebele, ezali mawa ebele, eza mawa ebele. Donc Félix, il faut kosukisa ye. Tala ndenge aye, ayebisaki bino, alobi ke ye ntango aye, il a commencé par rendre hommage na Hippolyte Kanambe Kabila, mpo ye moto apesaki ye nini, poste wana ya présidence ya kopesa, mpo aya koprêter serment devant la nation, devant Dieu et devant la nation, pour protéger la constitution, pour protéger et défendre la constitution actuelle. Mais lelo a violé constitution yango sur tous les plans, mpe atrahir yango, asali haute trahison, mpo akende koloba ke il faut kosala changement ya constitution, pendant ke aza nanu fonction aza nango wana eza constitution moto epesi ye. Donc automatiquement akomi rebelle. Félix epe akomi rebelle en faisant des déclarations comme ça ya kochanger constitution. Et dans l'entretemps, vide juridique ekoti. Ntango bazoprépare awa, vide juridique ekokota. Donc makambo nyonso ekomi, ezongi ya zéro, bainstitution nyonso efo kweya. Boye moko sikoyo en tant que institution, ye mpe fa kweya. Donc mboka oyo vide, ekozala na vide juridique. Moto nyonso akolinga azwa mboka wana, akozwa mboka wana. C'est ça que lui, il veut, ou bien yeka moto akotikala wana. Et par quelle magie? Par quelle magie? Donc bandeko na ngai, ntango biso tozali kose divertir na makambo ya baaudio, ya Nyakeru, boyebi ce qui s'est passé? Boyebi ce qui s'est passé? Félix aza na Davos, aza na Davos na Suisse, aza na Davos na Suisse. E ntango ayaki na babedashur, abedashur, basule kauka oyo ya Fally Ipupa. Mpo nini? Baproducteur ya Fally Ipupa, mpo abeta Stade de France na ye, baboyeli ye, mpo bayebi ke akokoka kotondisa stade wana te. Mais Félix abimisi lisusu mbongo na caisse ya l'État congolais. S'il en existe, abimisi susu mbongo kuna, apesi yango na ba Abed Achour. Bango wana nde bato bakende koproduire mpo baproduire Fally Ipupa abeta na Stade de France. Donc wana ekozala kaka bango bato bazoproduire kaka na bambongo wana. Yango mpe bakokabola bato batike mosusu, mpo bayebi ke bato bakokɔta wana bakozala bango ebele te, bakokotondisa stade wana te. Alors ils ont prévu ya kokaba batike mosusu kaka mpo badistraire nani? Badistraire diaspora, badistraire Bafrançais ya Bacongolais oyo baza na France. Voilà baarmes ya Félix mpo badistraire biso. Eke pendant ce temps là, boyebi ke makambo ntango toza na distraction ya baDenise, ya Banyakero, AFC M23, RDF rwandais oyo bino bobenga barebelles, mais biso tolobake baagresseur, parce qu'il y a rien de rébellion là-dedans. Mpo so tolobi todéfinir bino rébellion, eza na sens wana te. Ce sont des étrangers qui nous agressent, ce n'est pas la rébellion. Mais baza koutiliser quelques bato na bino lokola bananga batusa batusa, bazotia bango na kati. Voilà. Donc na minute nde tozoloba, les Goma est encerclé. Goma eza encerclé. Lelo, lobi ou peut-être après lobi, Goma ekokweya. Goma ekokweya parce que après avoir kokweyisa Minova, Basake, Bamugunga, oke Bamugunga eza déjà à 10 5 7 km à peu près na Goma, rien ne les empêche ya kokweyisa Goma na butu ya lelo, tout comme na butu ya lobi. Alors là, boyeba ke AFC M23 ya Nanga na Barwandais baza koavance calmement, sans kobunda, sans kobunda. Bandeko na ngai, bazobunda te, bazokɔta na bango pepele. Armée na bino ekufa, FARDC ezalaka su te, sans munitions, sans armes. FARDC ekoma kokima nango, bakoma koabandonner kutu minduki na bamunition. AFC na M23, bato bakoma kolokota baminduki wana. Moto akobunda yali te. Baautochtone oyo baza kobundela biso, ils ont plus de moyens. Bawazalendo, et une grande partie ya bawazalendo, Félix aboma boma bango, plusieurs centaines. Félix aboma boma bango mpo monake Félix, c'est le véritable complice ya makambo ezoleka na Est. Est ce que bomonaka so Félix akendaka kuna? Akendaka te, parce que mpona Félix, kuna eza mboka mosusu. Bakuna Babunagana, Bamasisi, Baruchuru, Bakanyabayonga, Baminembwe et tout ça, bamboka wana tout ekoma bamboka mosusu mpona Félix. Yango banda oloba na bino, vous ne devez pas vous battre, hein, pour des morceaux de terre. Au fait, l'EAC, c'est notre pays. Mais lelo ye moto liboso mpe abwangani lisusu EAC wana. Mais tout ça eza nango kaka bathéâtre na ye, mpo bazalaka na bango, bayebi objectif na bango, balkanisation ya Est. Bonjour, bonsoir Jean-Pierre Mokalar, losako ndeko na ngai, merci d'être là, partagez s'il vous plaît. Donc bandeko na ngai, bomoni oyo eleki ntango biso toza boza komema bato na badistraction, na badiversion ya baaudio ya Nyakero. Voilà, Basake, Baminova, Bamogunga, bamboka nyonso wana ekwei, etikali kaka Goma à 7 km. Lelo na butu ya lelo, obi na butu ya lobi, boyokaka Goma ekwei. Ça, c'est un eloko ya liboso toperdre yango wana. Mais ce qui est encore plus grave, ce qui est encore plus grave, ezali ke boyebi ke Félix Tshisekedi Tshilolo asi a réquisitionné depuis lobi le 20, lundi, depuis lobi le 20. Aréquisitionne centre Nganda ya Bacatholique, centre Nganda ya Bacatholique, aréquisitionne yango, atondisi bato na ye kuna, bato bazocomploter contre le peuple congolais, contre la RDC, contre le Congo, contre mboka na biso ex le Zaïre. Bato bazocomploter contre yango, atondisi bango na centre Nganda, centre Nganda ya Bacatholique depuis lobi. Pourquoi? Parce que objectif na bango oyo ya kochanger constitution reste bien en place, ancré dans leur tête, et il faut changer coûte que coûte constitution. Par quelle magie? Boyebi que Félix, c'est un apprenti dictateur. Dans sa famille, c'est une famille de dictateurs, et dans sa tribu, c'est une tribu qui a cette notion-là depuis leur culture. Ya konyokola basi, ya ba orgueil, ya kitêtu. Enfin, biso mpe Bangala toza batêtu, mais biso kitêtu na biso ezalaka mpona koservir pour l'intérêt général, mais kitêtu na biso Bangala ya intérêt privé ou égoïste lokola ya tribu Luba te, ya baFélix. Bango mpona baintérêt égoïste, kaka bango, kaka bango. Mais boyeba yango ke pour changer cette constitution, ils n'iront ni à gauche ni à droite. Ils vont s'imposer et imposer leur loi. De toute façon, boyeba ke mboka wana, depuis que eza na coupole ya Félix Tshisekedi Tshilombo, amoke bombe moko euta likolo eya kopanza ye. Sinon bakomarcher dans ce sens là mpona intérêt na bango ya koprotéger, ya kose protéger eux-mêmes, parce que na bacrime oyo basali, na batrahison oyo basali, na baviolation oyo basali, na ndenge babomi bato, na ndenge bamassacre bato, Félix veut mourir avec tout le monde. Soki akufi na bato mosusu te, mais akomisa mboka wana, akomisa yango peut-être royaume Luba, à se poser par la force pour se protéger et protéger toutes les richesses, tous les biens qu'ils ont volés na bambongo bango bayibi. Voilà son objectif, parce que moyen mosusu basala te. Ils sont dans un point de non recul. Bandeko na ye, bafamille na ye, que ce soit biologique ou politique, UDPS, UDPS, balobi soki tosali, osali ndenge wana te, soki otiki biso, ekozala mobulu. Il faut tokende kaka ndenge wana. Nous vous soutenons, mais je dis toujours, c'est le peuple congolais qui aura les derniers mots. Peuple congolais, ye nde moto ana liloba suka. Bato ebele bameka, bato ebele bameka, basuka wapi? Félix n'est pas puissant. Félix est encore plus faible que le faible. Mai oyo elali, kozala na confiance na yango te. Félix, fais gaffe na nzela oza okende, fais gaffe na yo na bato na yo. Félix a réquisitionné centre Nganda. Nazolakisa bino video yango, comme ça bino mo bomona ndenge nini likambo ezali oyo ke lokola asi azwaki bakengo adondo, bamuzitu, basami badibanga, bamwa biluba, batusa tusa, bato oyo baza non crédible, bato oyo basilasila, bacerveau ebeba bango, comme bango nde na kati ya commission wana ya réflexion, bango nde baya koréfléchir mpona une nouvelle constitution et puis une nouvelle constitution à mettre en place. Donc, et voilà, bandeko na ngai, makambo na ye koloba. Donc mpona kosukisa mabi, il faut nalakisa bino image oyo mpo bomona déjà. Ke biso tolobaka pamba te, biso tolobaka pamba te. Ntango totoloba na bino, bobima na badistraction, bobima na badistraction. Bolingi koyoka na kati ya régime oyo ya Félix Tshilombo. Tala no niveau bo ese justice pena na leta lelo pena ese biloko bovuma ya boye vuma atako bino moko ba ate mutu vuma bokokanga ye bokosala mwana mwasi ta babimisi balongoli ete na bilamba ta mwana mwasi. Alors, ce que vous voyez, bana Congo, ezali mwana mwasi bazo ko traîner ye na mabele. Siko imaginez. Voilà, attendez, je vais chercher ça quelque part parce que awa ezobima image, ezobima moke, ezobima moke. Attendez, voilà. Tosala nini? Tala ndenge bazali donc kotraiter. Eza na Kimbanseke na cimetière. Botala ndenge baza kotraiter bato. Barobots, basoda oyo baza barobots. Ndenge baza kotraiter Bacongolais na mboka na biso na Kinshasa wana. Mwana mwasi, mais tala bapolisi ndenge baza kotraîner ye na mabele. Bakangi ye viki ya bandaki kosala so mpe bandaki koboya kokende. Voilà, après image wana nde bokomona sikoyo. Na niveau moko incroyable, donc nga kutu navandaki na Après image wana nde tokokɔta sikoyo na makambo ya naomona sabotage ya niveau donc ya changement de constitution en gestation. Donc mais ya kobanga. Après image oyo. So bamoni baoluka bacompliquer ngai. Tala no niveau bo ese justice mpena na leta lelo mpena ese biloko bovuma ya boye vuma atako bino moko ate mutu vuma bokokanga ye bokosala mwana mwasi ta babimisi balongoli ete na bilamba ta mwana mwasi ya bato. Alors, ce que vous voyez, bana Congo, ezali mwana mwasi bazo ko traîner ye na mabele. Siko imaginez-vous sikoyo soki batole oyo ekundamaka na se ya bazelo, bozo ko traîner mutu boye, mais akozoka. Akozoka, akozala na ba donc peuple congolais, non non non, ça c'est trop. Tala biloko tozomona na kati ya régime oyo ya Félix Tshilombo. En tout cas, trop c'est trop, bana Congo, trop c'est trop. Oyo eza na butu, hein. Toyebi te bake na ye wapi, bakosala ye nini. Donc eza pasi mingi, peuple congolais. Nayebi te, bapolicier bazo kosala makambo ebele ya ndenge na ndenge ya mabe na bandeko na biso na kati ya Kinshasa. C'est pour cela nazali kointerpeller bino nyonso, biso nyonso. En tout cas, c'est le moment toloba non na régime oyo ya Félix Tshilombo. Et puis basuki wana te, peuple congolais, bakei sikoyo. Donc Félix Tshilombo aza vraiment têtu, aza têtu. Tala makambo bake kosala awa. Zela video yango oyo bake mpo bachanger constitution. Bakei kosala réunion na bango et puis y a eu de millions de dollars américains oyo ebimi mpo na makambo oyo. Peuple congolais, bolanda, eza pasi. L'enjeu constitution va se jouer ici. C'est ici que nous allons discuter de l'essor de la République démocratique du Congo. Donc, bana mai makambo yango obetama awa et mon aîné est là d'ailleurs. On Ah, nani mpe azobenga nga lisusu? Ben voilà. Membre de la commission de discipline à la CDP. Ben voilà. Donc nous sommes tous ici. Talakaka, nous avons déjà pris d'assaut le centre Nganda. Donc bato nyonso baza bakoti koti déjà ba chambre déjà nde baza bazolala po lobi na ntongo. 7 heures matin déjà, Donc, ça commence. Dites-vous une chose, qu'à partir de demain, Allez. le 20, demain le 20 janvier, donc nous allons définir l'essor de la République démocratique du Congo. Quand je dis l'essor de la République démocratique du Congo, ça veut tout simplement dire que l'avenir du Congo, le nouveau Congo, va se dessiner ici. Vous allez voir là. Donc, de tout ça, déjà, centre Nganda, nous avons déjà possession. Donc, rassurez-vous. Tala, bato baza ebele libanda, baza ebele, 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 ebele. Donc, avenir ya RDC awa. La nouvelle constitution, avant projet obimela nde awa. Donc, biloko malamu ebima bima awa, tout ça. Il y a lobby. Nous invitons tous les Congolais à être très attentifs par rapport à ce qui va se faire ici, au centre Nganda. L'enjeu, c'est de définir une nouvelle constitution. Ça ne sera pas une constitution. En fait, l'initiative d'un avant-projet d'une constitution, l'UDPS, c'est une constitution d'ailleurs imposée. L'UDPS, comme tous les autres partis politiques, ont le droit de réfléchir sur l'orientation politique ya mboka. Ici, nous allons définir la nouvelle architecture organisationnelle d'un fonctionnement de l'État. Donc, moi, j'ai dit à tous les Congolais, vous êtes dans la prière, mais nous, nous, Donc, je vous souhaite une très bonne chose, très bonne soirée. Alors sikoyo bino boke kodéfinir avenir ya Congo. Bon. UDPS bokei kodéfinir avenir ya Bandeko na ngai, donc voilà où nous en sommes. Donc ozomona ke bato wana, Félix Tshisekedi, ndenge toyebisi bino kaka ke baluba wana ya UDPS bazalaka batetu moko ya kosakana te, mais pour leurs intérêts propres, mpona égoïsme na bango, balingi bayokaka bato mosusu te. Vous vous rendez compte, bato baéchoué complètement, hein? Jean-Pierre Mokala, Cécile Abimana, bato oyo baéchoué sur tous les plans, politique, social, économique, sécuritaire, sur tous les plans, je vous ai dit. Sur tous les plans, je vous dis. Ba échoué. Bazokoka même pas kopesa peuple na biso mai ya komela. Même courant ya pamba bazokoka kopesa te. Bato bakomi bakoluna. Transport ya pamba. Transport ya pamba. Peuple bino mo bozomona bovivre, peuple azotambola na makolo ba grande distance, ba 40 km na makolo na kati ya Kinshasa wana, partout transport ya pamba. Vous vous rendez compte de cela? Mais c'est vraiment paradoxal, hein? Bosali eloko moko te mpona bonheur ya peuple, bosali eloko moko te mpona mboka, même ata koconstruire eloko moko boye ya malonga ke na ebele ya barichesse etondeli biso wana, mais bozotingama kaka bozala wana. Donc mboka wana ya bango, hein? Peuple congolais, botelema, réveillez-vous, arrêtez de faire l'imbécile, réagissez-vous et c'est maintenant. Il faut pas kozela 2028. Félix, c'en est de trop. Bokabeli déjà 5 ans oyo etali koleka, bolingi bokabela ye lisusu 2 ans ou plus? Non, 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 botelema, faut kobengana ye. Yango wana nous vous invitons énormément, c'est 15 février 2025, tous au métro Porte de Namur, Matonge, place Lumumba, esika tokutanaka habituellement. Tokutana ebele na Bruxelles. Nous allons manifester ensemble pour l'intérêt de notre pays, pour l'intérêt de notre peuple, contre bandoki oyo ya Félix, oyo bazolinga bamema bato na baredéfinir constitution oyo toza nango sikoyo na ndenge na bango. Vous vous rendez compte? Des idiots, des imbéciles, des irresponsables comme eux, oyo baza ta na capacité intellectuelle te ya kosala quelque chose pour la chose publique. Lelo oyo botikela bango responsabilité ya kochanger, ya komodifier constitution na bino ou bien ya kochanger constitution, qu'est-ce que vous allez trouver de bon? Des criminels du sang, des criminels économiques, miyibi, bayibi na kaka koyiba. Bandeko na ngai, soki botelemi te, bokosala soni ya mama na soni na Afrique. Tala ndenge bakoma koseka biso. Tala bangola oyo ezwi indépendance plusieurs années après nous. Tala bangola ndenge ekoma. Botala bamboka oyo banani, Baniger, Baburkina Faso, Bamali. Tala Éthiopie. Éthiopie oyo bino bokoma komata na baavion na bango pambapamba. Éthiopie. Tozalaka soki to bafingi yo nzoto lokola éthiopien, il faut tomboka. Parce que c'était l'un des pays les plus pauvres. Mais tala lelo baéthiopie. Mais biso torégresse ti tozongi lokola bato à l'époque na ba 19 ba 1930. Tokomi vraiment à l'époque de la pierre taillée. Mpo bato baimage mosusu tozomona bato bazokende kolia na fulu. Ah, merci Léopold Mafuta Losako, merci d'être là. Partagez, partagez. Voilà, nayebi te soki okoti sikoyo, mais en tout cas partagez et regardez bien, suivez bien l'émission. Vraiment, j'ai dit ce qu'il fallait dire. Nakomi na ngai na suka, bandeko na ngai. Natiki bino parce que moto bandaki kobenga ngai azali très important, donc il faut na rappeler ye sikoyo, na rappeler ye sikoyo. Donc nakomi na ngai na suka. Eloko alangi nayebisa bino yango wana. Nous vous invitons très nombreux, boya ebele, bolakisa vraiment ke boza bapatriote. Boya na Bruxelles, tokutana le 15 février. Voilà, ingeta, ingeta, ingeta. God bless, à la prochaine occasion ou au prochain numéro. Bonne année 2025 à vous. Ciao.